So aza ndoki te, seke nayebi te asalaki association na banani. Nayebisi ye ka malamu se désabonner mpe kaka alobaki. Ya Maria, pardon, hein, bonsoir. Bonsoir. Nayekanisa famille du Bota que mère azwi trophée à 50 femmes qui inspirent. Donc, bo paniquer te loko eza te, no actualité, no wifi, no événement. Mère azwi trophée mosusu, hein. Il y a 50 Hello. femmes qui inspirent. Lelo na lelo kaka, na showbuzz. Mama, eh, Yesu mas Belinda Kandi, Belinda, Belinda, Belinda. Belinda, Belinda. Yaya, ako mpe journée yango mpa lelo nga azalaki kaka na tournage bandeko. Likambo ya monene boye Yesu 2025 oyo kitoko nde boye yaya e. Nakiti na nga nakei. Fai nazwa trophée na sanctionne nga bakufa moto akata na AVC ka. Omonso oza motema mabe okoka te. So motema mabe omona nga omba Maria o akufa to nga na kufa te yo nde kufa ba yo penza yi mort subite ta okatani michopo na katikati ya butu michopo ekatani katani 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 sikoyo ntango okufi na katikati ya butu bato mpe bayebi te ofongoli liso na ntongo bomimoni ke oza morgue trop tard na vie so moto azwi moninga biso tosepelaka tokotaki kolela pa Richard parce que ezalaki likambo ya mawa tolelaki likambo eza ya esengo basepelaka ndeti nga mikoko nga mpo na trophée na nga nakosepela jusqu'à l'infini non nasali renvoi te jusque là nasali renvoi te ti sikoyo trophée na nga yango wana nakolobi yaya nazwi yango nasutukeli yango mpenza ko mpo na nga namona yango eza eloko mwa grave na vie na nga mpo ata bato basalaka kindumba bapesaka bango prime te ata trophée bazwaka te donc mpo na trophée na ngai soki moto ozokoka te yo na yo bamikufa mpo okufi kutu te na trophée na ngai olingi okufa Osali avc boye otika testament na famille na bino likolo ya trophée na nga likolo ya trophée na nga yo okomi deya testament na ngai nakufa boye yaya oyoki ta somo te kotika bana mike oyoki ta somo te kopesa famille pasi mpo na trophée tosuki wana te lobi ya lobi samedi le 29 oyo tobelaki bosomba babiye eza lobi omoi biye na ngai yango biye na ngai yango Tosuki wana te. Sikoyo lobi soki eleki eske epa Maria toza toza ebele mais moto ya moto aza na ndenge na ye. Epa Maria bino boleka wapi? Eske bomela mpenza mai ekiti na mongongo ekiti evandi? Hmm? Deyebisa bino 2025 oyo eza lai mpenza ya lai. Eh! Ba bonne nouvelle, ba surprise. Ah, Nzambe. Ba moni ba surprise eza ebele na 2025 oyo Nzambe osala. Encore tokufi te. Merci beaucoup Rémi Kovodo lobi yaka Rémi zala nuku lobi avant eh. Ozwa biso ba video penza. Ntango nazwa deuxième trophée bato basala ba avc moto aoyeba suki te makambo osala misube na bilamba mpo nazwi kaka trophée moko bato bazangi kimia likolo ya trophée hmm, so opesi moninga félicitation esaloni motu kutu andoki me ake olela mpe na matanga motu Mutu kutu aza ndoki mais ake olela na matanga mutu akufi ye mutu abomi ye mais ake olela na matanga sikoyo yo ata ozosepela te so okomi ngai félicitation ma chérie esaloni eh yo oko okoka osala sembla te na vie ya omoni nga nayebisa bino mpona so boluka motu na nga bokoka te bokufa bino moko nga mare azala so monga nasala bilo na nga mare nini yango mpo etika ayebi ke ye mosu na oyoka na nga mpe te ye mosu ah mwana eza mpasi atali kaka Bosco yo nayebi na nga ta yo te. Validateur yo koza faux compte. Hmm? Validateur na tuni oza faux compte. Hmm. Po opela ka yo moko eh okati awa. Natoka po baya kofinga ake na otoka. Merci beaucoup. Lobi lobi e famille libota na ngai e famille libota e famille libota e famille libota oye bolamuka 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 le 29 yango ekomi e famille libota e bachampion e bakweyaka te famille libota e Pilipili libende famille libota equipe ekweyaka te polaka te famille libota na biso ya sur sur eh. Hey, famille libota tovanda kaka boye namonaka batala nabeta bino sikoyo liso mpo omonaka famille libota ya elo mwa eh, famille libota eza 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 elo mwa bajete oyo moto osimba famille libota eh tala bwana mikolo eh bozongisa yesu na mitema bosimbaka famille libota te nde boza bo bomekaka te balobaka mingi te me baa mayele oh navandaka boye komela sylvie na whatsapp mama usati komela nga na nini soki nini a ah, naolobela makambo mosusu yaya Mama, navandaka boye namonaka message eye famille libota batindeli nga message o oh, oza invité Bellevue TV Award. Ah, natuni mare mama ta message famille libota etindi yo eh, na mongongo nazala na yo ya moke wana Eh, baorganize nini oyo oh, eza nini moko na kopesa bato batrophée bato bazwaki me bato bazwa bino nzele bakombo na bino eza te me bokeka mpo babwe foka bozwa ngai oyo ata kutu ngai asepela likambo ya motu lokola ya ngai ngai so obali yo moko kolo feti ozonga nsima ngai kosepela oyo nasepelaka likambo ya motu nde nasepeli yango na bajour ya libala na na lota mpe ya bato kabe na mosika so amo moto aosepela te abika a ah, ngai ye yango ata bato basepela ata basepela te ngai mona osepela lokola moto abe liboma nabi eh pas de problème mama wana famille boka sikoyo nayesali mama famille bota basalaka Famille libota ah nga kasi kaka misusu eh ezaka mwa ni mwa moke nayebi ye te o nzambe ka mama yanga akenda atika nga na age so ya 6 ans nayebaki te natangi mpe adresse nakoti na voiture jour yango le deux oyo nakutaki kuna nayebi te nakuta yango Nayebaki te ke nakokuta salle ya bongo, nayebaki te nakokuta organisation ya bongo, nayebaki te en tout cas faut nazala claire, botiela nga ata ba j'aime nayebisa bino sikoyo bosimbaka famille libota te, soki bosala ba biloko ya salite botia ba kombo ya ba chaine, botia ba kombo ya ba fan mosusu famille libota botiaka ye na betise ya nkele te ya nausee te, famille libota aza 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 nde mosusu. Famille libota aza aza meilleur. Famille libota. Eh! Ata na torche na susi ezali. nzoka nde ntina okenda na nayeba ete nga mpe famille libota nga mpe nzoka soki mpe bavota nga wapi nga mpe makambo ya internet nayebana na nga te soki mpe baselectionne mpe nga mpe nazwa yayaye wana ka banani famille libota Tala, bosilama. Soki bolinga bosala mwa liboke mo boye ya kozwa ba fan, luka ba fan oyo topesa kombo famille libota, bosangisa bango na ba noze nkele. Bomeka te na famille libota te. Famille libota botyaka ye moni, kotie ye mpe ya mopanzi, botelemisi ye, bobi vanda na wana. Famille libota aza, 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 aza terrible. Mama. Tovandi wana e nabeta bino lisolo e naosala vlog ya le 2 ah! mare abiki ngai alata parce que ngai alinga alata mingi sexy en tout cas sexy mpenza ngai maria batindeli na invitation balobaki 16 heures nayebi bino lata boye yo ewa olata keba mikro bakozala ah. Moke moke kobenga lata eh, kolatela wa mokuse te eh, bomba nzoto e eh. Eh, mwana oyo okosala soni e eh, Ngabi ah seke mpenza eh, mwa nini eh, nini invitation batindi ye seke eza mpenza makambo bon tokende ka soire yango yaya e yaya e yaya fongola motema no tika yesu avanda otala kaka boye. Nakota kaka na salle na entree wana place babandaki place tozwela ba trophee yaya natelemi nanu libanda nabandi kotala naza kaka na Congo naza kaka na Congo namoni chauffeur akumbaka mère nayebisi ye ah toza kaka na Congo alobi oui toza kaka na Congo ngai nalobi ah. Toza na Congo place oyo andi koseka nga mario nga ah nayebi te ndeti malaria ekoma osala nga eh. Malaria ekoma osala nga bien nao comprendre te naza wapi mwa chauffeur akumba mer andi ko koseka bi ah mario boni buzoba boye ko boni boye ko na père yebisa ngai maagiaga kuta tuna yesu aza nani bayebisi ye oyo yesu aza Toza wapi? Ayebisi nga yaya kaka na explique ye. Alobi toza awa baopesa bato ba trophée lelo. Eza famille botama ba organise basali makambo nyonso. Eza yango na poto te, eza kaka na Congo Kinshasa. Ngabi ah est-ce que okosimba na liboko matshanga na escalier na makolo na nga elenga parce que nga aza moto ya ba émotion. Nga mpenza mpona ya ba émotion nazali. Abi Maria toza na Congo ozobanga nga abi non. Famille libota abi famille libota. Ah! Nayebisi ye merci. Na voiture na bino mayi eza bien mayi eza nga biba mayi ya mama apesa nga ata bouteille moko. Namoni lokola nalingi na perdre connaissance. Naomiyeba su te. Nazwi mayi nameli bouteille mobimba mayi. Napemi kaka 10 minutes nga wana namati na escalier yaya. Nakota na salle boye natelemi na entree ya salle natali nalobi boye nde awa ah nabandi kotala ah kotala Service traiteur yaya okufi. Natala kota service traiteur kuna. Nabengi protocole yaka. Namoni Samira Amba aza euh, aza chroniqueuse, aza chroniqueuse. Nabi Samira, ah toza wapi? Abima toza na kin. Namoni lokola nakomi na problème ya mutu nayoka vertige abi oh Maria ayebisi famille bota mobali mpe place abi oh boyo mobali ayebisi bino te eh famille nde soki andi koexplike nga famille bota ba organise boye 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 tala tala abi omoni kuna tala misa namoni bangai namoni ba trophée abi eh famille bota mobali apesa bato ba trophée Oh. Nabi mama, okoki osimba yango ke evandisa nga mpo nayoki vertige. Nabi vertige nabi naomona kwa bien te. Azalaka gentil Samira Amba. Asimbi nga loboko yaya. Akia amoni kaka mère abi oh nini? Maria oh oye. Mère abi ye aza moto ya loyenge loyenge faut avanda kaka table moko na nga po soki alingi asala likambo natali ye miso akoyoka soni akotika. Nabi mère naza na posa navanda kote moko na generation na nga bakozala wana nao ba Linda baye te naza posa navanda kote moko na generation na nga po nazala à l'aise nazala na limite ya koloba te awa namona lokola naza na cachot. Maria yo place nyonso omemaka theatre na bi mama na biso mambo ya solo ayebisi Samira atika ye ah Samira atimi wana navandi kaka ko yaya nazotalaka sale yaya bomoni sale te puisi fonga porte malamu bokwesa lumière naosala live bomonaki sale te yaya gabi eh sale awa Ebandaka te ebandi eh, mela kisi mutu pasi ya nini lisusu. Ah. Lobi eza le 29 toza événement bien bien na ngai na yo yango motu mpasi tika leki na ngai nalingi na ngai te nalata makasi donc ekosa kitoko na problème te nasombi bien na ngai naza makambo nyonso to complet naza donc kasi motu mpasi osaka tukomo moko motu mpasi etika opo te so nalai na biki ti opose periki lelo te lobi eh. so nalai na biki na ngai bika na nkombo na yo so nalingi te mpo lobi eza le 29 motu mpasi tika leki na ngai nani apesa oji bene apesako bene nosala live eza moto aso ntango babalaka me otielongamoto pasi naokoka te eh. naomi lufakende azali eh. navandi kabe bandekwe hmm. ako mare mare atiengaka place oyo avandi mpo ayebi ke ngai aza moto ya boye parce que ngai place naza ntuka eh, bon nayebi te so bokuta deja na bato mwa bongo na bavie bato bazalaka ya bisika azali ambiance eh? nazalaka mpenza nga mpenza ntuka nazalaka te boye ah, ah, te so nabandi boye seke na osuka ka eh, donc nazalaka fi mo bekanga ndako mama so koreki bangungi nazalaka fi mo boye mpenza kasa kasa mare abi mm, mm, mwana oyo ndeti kama yaya porte eza ya kofungama mwana oyo ai bakongo ata babi luzito yango porte eza ya kofungama okokota kaka te eleki nanga mwana ngai yelanga mpe a otyelanga ye yelanga otyelanga a babandi kobenga bato ya batrofe boyoka Carte de lecteur yaya ebie ekomi lokola carte de lecteur yaya. Pwani afuta azongisaka makambo ya famille bato ngai alinga kota te ye yanga ci mosusu pa anga azolanda lobi to ale 29 oyebi ti eh. yaka nango eza kaka jus na mela lobi le 29 atuka lelo Yaya namonaka bandi kobenga ba trophée teka babengi te nga mpe alokuta mpe nayebi eteke na kozwa trophée na ve na nga na bino azelaka na kosala matana kaka na batrophée bato bakozwa na kosala yango matana toseki na ye yaya nayebi te ah na m so mpe nakozwa donc nayebi eteke nazwa mais ah nantomonaka bato nga yebi ah naotalaka na mesa yango ya batrophée batrophée ekomi na suki enge esila bato bajua ye mosusu koleka ngai to bato bajuaki makasi kutu na 2024 koleka ngai mosusu batrophée enge esila ngai likambo nazwi mpe te mpo ngai biabo likambo te ya nazwa na maka ta mbongo na saki yana Nabi likambo te nakozwa bonsoir. Nabi likambo te. Ah bon. Ba trophée nge esila soki babengi ka moto moto ake. Nga kaka naotala trophée. Etikali combien de trophée? On a trois trophées. Hey. Eh. Nalata talon nalongo deya likolo moko talon natikaka na likolo moko nga bish. Na mata makolo nguti. Babengi ka famille bota. Bino mpe basomo eh. Ade balobaki eh. Babenga notre fille chérie. Kombo wana ekatanga kaka. Yo na ba famille bota badembesanga mokuwa aya. Basimbisanga eloko na ko bouger te. Notre fille chérie. Ntango babenga ye Maria. Nino. Eh, auti na combien de paquet akita bakongo bazala mayele nga mama biso azalaka mayele ako auta mboka azalaka mayele na commerce koma yo mokongo bozokwea kuya ben fa okanga suki e oke classe lobi na ntongo buna yango okanga suki kopesapesa motu pa bato oyo ah. Eh. Hey! Babengi Maria. Babengi ngai nake kozwa trophée. Nayoki nkombo na nga. Tala. Bomoti bomona nga nasepela mpo na trophée na nga. Bomona te ke liboma, bomona te ke sitoche, bomona te bopesa bakombo wana nyonso te. Moni trophée na nga oso napesi kaka yo na bisimbela nga ata mpo na une minute. Oyoka gout moko. Nango. Eh, akufa te yo moto yango bala ba ex bangi obima bi au nom de Jésus. Eh, eh. Sambelaka nzambe obi au nom de Jésus nakutana na bato tozala na bango kala te. Yango moto esalaki akabeli yo mbongo bi eh, nazwa kaka. Eh, nalingi te mpo na komanke bango respect babukana te. Eh. Ex okufi kufa so famille basali yo pierre tombale te etali yo okufi na yo soki mpe bakunda mutu mosusu place wana babakisi ta 4 personnes eh, nalingi molimo ya ba ex te na nkombo na yesu mama so napesi yo kaka trophée na bimoni trophée oyo eme asimbela wana yaya Oyoka likambo oyo oyokaka nakufaki nde mpenza jour wana makolo na ngai ota babenga ngai nakende kofi makolo esala su te nasomba ye trofe wana te nadefaki yango te nasimbeli ye mpe motu te eza trofe na nga famille libota basomba baartiste ebele basombaka bokasi bato nyonso bato mosusu basombaka te yo omonaka azwi ne trofe aza na lese auti na podium akiti avandi po ebi eh, avandi yango otabi ah mbongo na nga mpenza ah na merite te me nazwa kaka azwi kaka po ah asombi so nga nasombi yango te donc yo bomonga nabetaka bashite na mbetu chaque ata nde naoloba nakotema nakobeta shite ya ngai trophée oyo ebukanga makolo banaka e bakulu na ngele bakombo eza ah, merde ata yo bakulu na ngele soki asali yo nini o bakulu na ngele bakulu na ngeleka eh, okombo ndeni kombo somo boye mama e nazali likolo moko asandi ata namoni ya batrofe esila kuna nalongoli azali likolo moko mpo nayoka ye chaleur na nzoto ntango kaka babengi ngai atikali na likolo nango nayebisa mina mina encore na tiro beya na molai longola nga sandale mpo na kokweya chance na ye benda nata robe nanga moustiquaire mpo na kobatela trophée na bangungi baswa ye te je savais amina pa ye wana ye mwana bato azala ne bien robe ne moko ozalaki kota biso bobika biso barobe ya bagene akisala boye azongisa bi alongoli nga sandali ya nga wana nakomataka ye nga wana nakomataka na podium nakomaka te na podium nakomi na podium natala bapapa elombe bapapa masumu baobetela maboko tala bazobetela nga maboko bapapa elombe kaka boye natali namoni natala mama kuna mama otala nga kamiso mwa trophée na nga so na kozwa siko oyo bokufa bato bolingaka nga te mort subite Okufa no pamba. Soki okomeli nga felicitation ekosala yo eloko te. Ekochange yo te. Ndeti be naosala na nga live na mutu akomeli nga Mario oyebi te. Bapesi mère soki pe trophée mo soki ya mère kuta avanda biso babengi kaka trophée aki azwi. Aza ba trophée na ndako ebele na yebisi mama yo a motema nga ba trophée nyonso na ndako na fongosela yango boutique. Na classe yango sikoyo nayembela yango banzembo chaque mère abi maria yo liboma ya motu nga abi oh so akende pa de nga abi ntina chambre ne likolo wana ba trophée eleki ebele osala ndeti nini osala ndeti na trophée sikoyo ndeti otyoka mpo ezala so ye nini nayebisi nayebi mama motu lokwa ngai so bapesi nga batrophée omoni yo oza batrophée sikoyo ngai na ngai nalukela yango kaka maison mpo kutu trophée na ngai moko nafinikaki drap Trophee kaka moko alala na condition ya bien nafinikaka ye nasombeli ye mwa echarpe moko ya moke ya pembe nafinikaka ye mpo mitema bato oyebi te mopaya mosusu otala na ndako atali trophée no miso mabe oyebi te donc nalingaka kutu baje te moto oyo ayelanga baje moko eh, te en tout cas nalingaka kutu te miso mpe emona en tout cas eh, nalingaka kutu te ata moke nayebisi mama wa motema monene eh. Comment ba trophée ebele bovanda no kimia eh! Nga moko oka naza yango likili oyo moko Nzambe apie nga nani. Pongi akina aza so nalali eh suso na neti yo nakende tournage tongo na oyo nabi ah trophée na nga natika natikala mingi na petite sœur na nga petite sœur na nga mpe lelo aza bakusa obima na ye est-ce naomituna naomituna sikoyo mama na biso azalaki me nalukeli yango mwa nafutela yango nafutela yango appartement ya studio moko ya propre na classa classa yango natiyaki sikoyo banzembo ya Fally baformi sete ebeta baarsenal de belle mélodie ezobeta banzembo ya Céline Dion ezobeta babani Céline Dion nzembo ya mama Eunice na célébrer bacélébration ezobeta nakendaka kaka kotala bango nyonso bato bakendaka kotala bato babokolaka basoso nasepela nasepela te monso eloko epesanga su eloko epesanga ezotombolaka nga susu nabimisa nasalela trophée na matalana eza kaka na nde bato ba na joie na film principal te natika yango na petite sœur na ngai nazalaka kaka na petite sœur na ngai natika yango ye mpe sikoyo lelo azala ete yango omoni yango matala na otika te fo ani kofinga wana na na posa nayoka ata sango e motu moko ando otala nini tiktok amaya amoni maya publie eloko nde boye esali ye crise amisubeli amisumbeli bomisubela bomisubela mpo na trophée na nga bokobima ba mort subite bokokufa kaka boye moto aomiyeba te parce que na ntango nazwaka examen d'état tour ya liboso na présente na examen d'état nazwaka te nazwaka te nalela bambongo ya mpasi nalela nazala koleka leki na nga na deux classe mais nati tokomi ane classe moko nakamwaki ti osalaki toprésente na top tosali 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 examen d'état na petite sœur na nga tozala ne awa ayaya oyo so awuti wapi yango omwa mwasi oyo boboma ye ko bongo yo baleki yo te yo famille eza wapi natia bato na bobomelanga mwa mwasi moko aye awa ya moto auti cimetière aye namoni esprit de mort ekoti na live na ngai natiaki bato bamodérateur nayebi te soki bato natiaki bamodérateur baza a s'il vous plaît bosunga ngai namoni esprit de mort ekoti a soki geni nango wana bakomi wana namoni esprit de mort ekoti au nom de Jésus na nkombo na Yesu Masiya moto ya Nzambe tumba au nom puissant de Jésus namoni esprit de mort esprit euti morgue cimetière ye na telemeli oyo na nkombo na Yesu okozwa nga moral te au nom de Jésus bobengana ye wana bozomona te nzambe na nga bato natiaki bamodérateur bozomona esprit de mort ekoti te bandeko bozomona te la sagesse aza wapi na Paola ye natiaki bobimisa ye na nkombo na yesu au nom de Jésus nazomona esprit de mort yesu ekoti yesu masi au nom de Jésus nabloquer nga moko naomona esu te me naomona kaka na nkombo na yesu masi esprit de mort moto ya nzambe etumba yo kosala eloko te lobi eza le 29 tokocélébrer anniversaire na biso bokokoka te bon naza kobeta soni pusi to barésultat elingi ebima navandisi leki na nga toa mama moko papa moko ma Clémence. Ouais, boni. Bonsoir ma Clémence, bien maman. Bon, ça va? Nauti omona eloko moko nagangi kaka nga moko nakoganga na live no te nauti oganga nga moko yango nazongi lisusu epa na balobi Delta aza invité surprise. Mama e surprise. Eh, bango nauti omona yango moto Delta aza na Kinshasa invité surprise. Secrétaire. Eh. Nakufi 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 nakufa e nzambe hey, oh, wana le 30 le 30 tokoyoka sango le 29 le 30 tokoyoka baoboma nzoto baomela javel. Bakufi deja mama ebele na minute oyo baoperfuse koto mai koto makila. Eh, Nzoto ba- molimo yesu moto aotala yango. Bamela javel. Bameli deja javel basangisi na citron mama bakufi lobi eza somo. Ekozala somo somo. Somo Biso mama. bato ya poto torate. Borate te tokoya 10e anniversaire tokoya kuna na France. Nzambe Paris la merci. Défense Arena tokoyindisa kuna. Eh, Nzambe ayoka ayoka yo. Mama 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 mama. Orate wana kutu surprise obomo bo ba surprise ya minene ba surprise eza ya minene ebatami wana fo kotimola yango mpenza. Eh, lobi wana ekozala somo eh? Mama somo tobuki showbiz. Sango ekopanza sango ekokende mboka mobimba. Journal le 29 etikali férié na Kinshasa Congo. Journal le 29 ekomi férié. Mon Dieu, mon Dieu. Journal le 29 ekomi férié famille libota. Eh, Nzambe. Finaka bouton Eh. journal le 29 ekomi férié. A mérité. Maman na ye a mérité. Maman na a mérité. A mérité mpenza. A mérité. Oyebi, alobi balobi ni eloko Nzambe asi asali, asi aprogramme moto ya mokili akochange yango te. Jamais bakokoka te. Nzambe Lobi na ata bato ngai. bandoki balongo bilamba ata balati. Nzambe, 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 Nzambe de alobaki. Mama ye, oh likambo, oh likambo monene boye. Somo. Ye ye, nagangi awa Likambo na eza kati ya ndako. grave. Koko na yo nagangi abimi abi, eh qu'est-ce qui va pas? Ngabi te, y a rien. Hey, ye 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 ye. Mama ye. Orate mère. Mama, mama. Ay Nzambe na ngai. Eh Jésus. Eh. Vraiment. Bakufi. Tension, Bakufi. glycémie nyonso ekomi éparpillé. Ni bakufi mpenza bakokufa bakufa ebele okoyoka sango le 30 bakoti hôpital bakanisaki yango je hein? Bakanisaki yango Famille je libota. Message Bomoni eza oyo boye. biso kaka biso bafamille Lobi libota eza le nde tosali 29 tokutana biso nyonso na showbiz. Bato boza libanda mboka. Bato boza libanda mboka direct à partir ya 14h na Bellevue TV. Merci beaucoup pour de roses. À partir ya na komenga message. À partir ya 14h Bellevue TV. Ah. À partir ya 14h. À partir ya 14h live en direct. Eh, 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 eh. Baba oh, eh. Soutena pe. Soutena pe. Soutena pe. Tozawa mosala esalema mosala esalema tobaki pas de distraction distraction surtout ya kosakana te tosala promotion toza na mois de mars déjà lelo le 13 mars Jerry Cobetos obenganga lelo le 13 mars Jerry Cobetos toza wana déjà Jerry Alors, toza déjà. Oh, nazalaki plein d'émission nabengi ngai kende zwa moto chaud yaka na wileri naye toza basoldat. Ça va Kobe? Moto toye. Ça va mosala kaka mosala. Boulot, boulot, ça va. Boulot, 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 boulot. Hey, yeah! Depuis année ebandi oningisi nzoto te, tala Occasion yango oyo olata, obima, osepela na temple ya baartiste ya grande renommée oyo eyebana ezali showbiz. Yaka kovivre mpe kofete 7 ans ya Bellevue TV oyo ezali cadeau signé Bellard Production andimi à offrir bino spectacle riche en couleur le 29 mars oyo avec ba one man show oyo bakomema bino na niveau bolingaka. Bon retrouver ambiance, bon retrouver bonne humeur oyo nanu bozwaki te depuis début année avec ba one man show lokola Décor Ilonga, Gladys Aïda, Mama Kalunga, Mama Moseka, Marie-Jeanne Bololé, Gesho Engange, sans oublier Yemoko Bellevue Kandi akozala wana mpo na kosepelisa bino. Yo moto otuni ngai, droit d'entrée ezali na 10 $ ya pamba, 30 $ mpo na baplace VIP. Gagne temps, yo moto olingi ozwa billet, benga na banimero oyo okozala mobimba. Yo moto oyebi nanu Carrefour mpe temple ya bastar ya RDC te, oyo ezali showbiz, ezali na croisement ya baavenue Colonel Munjiba na boulevard du 30 juin. Yaka awa osepela, ovivre ambiance oyo nano otikali kovivre te le 29 mars oyo na showbiz. Ngai nazanga te. Hey, keyo oui. Nayebi te video oyo heure nini ekokoma, ekomela bino. Ezali Mama Josephine, Mama Zozo. Nayebi bino solution oyo ezali solution ya baproblème na biso. Baproblème na biso yango eza nini? Baproblème na biso yango eza baproblème ya santé, eza bamaladi oyo eza kati na biso, bamaladi tel que diabète, tension, AVC, prostate, bahernie, bamaladi wana nyonso tu oyo ezoderange biso, baménopause, motu pasi, maladi nini, épilepsie, maladi nyonso tu oyo ezoderange ndeko na yo oyo aza pembeni na yo, ezoderange mwana na yo oyo ya cancer, oyo ezoderange biso. Solution yango oyo nayeli yo, solution ya baproduit na biso ya naturel, baproduit oyo ezali bacomplément alimentaire, baproduit oyo ezali 100 naturel, baproduit na biso ya Occident. Ndeko na ngai, nayeli yo baproduit oyo eza juste biloko ya kolia oyo tozo kocompléter na nzoto na biso. Pourquoi? Parce que monde entier, monde déjà eza pollué, eza pollué à partir ya biloko oyo tozolia. Biloko oyo tozolia yango ezodétruire basanté na biso. Pourquoi? Parce que biloko tozolia, bazotravaille yango na baproduit chimique. Biloko oyo tozolia, bazotia yango bapoison. Biloko oyo tozolia, bazotia yango même baformol. Yango wana compagnie ya Aloe Vera Product bakaniseli peuple na bango partout dans le monde entier, na plus de 160 pays. Balobi non, tika tokanisela peuple na biso mpona bien-être na bango e mpona santé na bango ezala malamu. Yango wana baproduit na biso yango oyo eza wana mpona kosunga biso na basanté. Atika nayebisa yo bienfait ya produit na biso Aloe Vera Gel. Produit oyo okoki kozanga yango na ndako na yo te. Yo oyo oza na problème ya insomnie, olalaka te, produit oyo eza somnifère, ezopesa yo pongi. Yo oyo oza na nzoto makasi te, produit oyo eza tonique, eza wana mpo epesa yo nzoto makasi. Yo oyo oza na batoxine na nzoto na yo, produit oyo eza détoxifiant, eza kodétoxifie nzoto na yo, eza kopurifie makila na yo, eza kosukula baveine na yo. Produit oyo eza na babienfait ebele. Produit oyo ekosoigne yo mpona estomac, produit oyo ekosoigne yo mpona constipation. Produit oyo eza produit moko eza kosunga système immunitaire na biso. Yango wana ndeko, yo okoki kozanga baproduit oyo te mpo na santé na yo. Santé eza na prix te, santé eza na prix te. Yango wana somba produit oyo soki omilingaka mpe olingi libota na yo, olingi mobali na yo, olingi bana na yo te, okoki kozanga produit oyo te. Yango naye koprésenter yo produit ya Aloe Vera Gel. Yango soki olingi kozwa yango, kozwa yango lolenge nini? Contacte Mama Josephine na plus 44 79 853 90 849. Na bande lisusu, plus 44 79 853 90 849. Tika Nzambe apambola yo. Kozanga produit oyo te, Aloe Vera Gel. Oh, nga nalela nalela la mignonne botika nga nalela nalela bebe oh, nga nalela kinasala mignonne obongoli yango zero lobi ezalaki na 10 esenga nde oyo obongoli yango na 1 yango ezopesa mposa kozongisa nga bebe na nguluma basala ba chose kaka mpona ba voiture te.